Donc bato mosusu bazalaka bapère de famille te, bato mosusu bazalaka baresponsable te. Ah ben non, ça c'est abusé, c'est abusé. Ebongo pene ekomi mabe wana, ekomi faux wana, ekomi faux. Baniveau tokomokendele oyo mpena, c'est abusé, hein. Mais na ndenge mabe te, bana mai, na ndenge mabe te. So tozwi mpena mpe mwa temps, toya na poto, biso tu toya bacongolais, to tokutani mpe na mwa nzela, yoyebi ka fo tolakisana mpe soki tozalaka banoko ti. Papa aza na combien de titre? Aza na combien? Atangelanga ata de nzembo na ye oyo bato mokili eyebi, Kongo eyebi. De nzembo, soki de nzembo te, soki de nzembo ezala mwa mpasi. 5 vocal ne ya vie oyo bato bayebi. Ntanga ya liboso 1 ka yo ndeti mpo yo ozobetela ngai. Aza reconnu tata na nzembo, aza ta na nzembo oyo mibale te oyo eza reconnu. Oh, nazoyebi so aza tala de nzembo te oyo bato bayebi. Bato bateni nga rigueur te, mabe na kaka mpo naloba ya vérité. De nzembo na ye oyo bato bayebi. Otuna yanga mpe so ezali. Sortie officielle ya Cindy Le Cœur, sortie officielle ya Cindy Le Cœur. Après Cindy Le Cœur alinga abeta concert oyo ekoti billet ekoti main noire. Concert à Genève, billet. Kasi yango na kamwe te. Ngai na kamwe, nayebi ke main noire ezalaka na makambo bavisa to banini. Lelo na kamwe, main noire ekoti na billet, billet etekami te. Bakosi, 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 lukuta. Billet etekami te, billet etekami te. Et puis mosusu oyo esu ya mokusu auta, billet ya Genève etekami te. Puis mosusu oyo, mokusu oyo, mosusu, mokusu oyo, mosusu auta Wenge Maison Mère, oyo esusu aza nde na producteur te, alingaka nde asangana na Wenge Musica Maison Mère mpo bato ya Maison Mère baya basombele billet, bakota concert na ye. Mokusu oyo Hervé. Tika makambo wana. Aza nde na producteur te. Tika makambo ya Wenge. Aza nde na producteur te. Amoluka ye abondela Vensone, abondela Vensone mpo bana Maison Mère baya soutenir ye na concert na ye. Étonnant. Voilà, tika okota makambo mbala Wenge. Neti mwana mobali oyo aza nde na producteur te, ake kosenga a se réconcilier na vie na ye, le roi de la forêt, mpo bana Maison Mère baya concert ne ane na producteur ta okosale bato. Tika okota makambo. Étonnant, étonnant, yeah. Nalingaki kuto analyse na yango, mais ondeti osi comme si ozobebisa. Eh, nabebisa nini? Nabebisa nini? Nabebisa nini? Sikoki adversaire afale ngo na niveau wana. Oh, pourquoi bayebi ni? Bango balobaka bazalaka baadversaire afale. Mobondo yoyebi ko te. Te, mobondo te, eh. Mobondo. Soki mpona mobondo, babosana biso ozalaka partout. Bango mobondo seke baka kote moko olobi. Code 16. Elakisi nini? Activé déjà. Biso bawarrior tozalaka bafan club ya Fally Ipupa te. Biso bawarrior toza famille ya Fally Ipupa. Famille. Nous les warriors, nous sommes pas des fanatiques. Nous les warriors, nous sommes la famille. Biso bawarrior toza famille. Biso bawarrior tozalaka bafan te. O fan club Fally Ipupa te. Biso bawarrior toza famille. Yango moko Fally alobaka victory family time. Biso bawarrior, biso ozalaka te ke o biso bawarrior bafan club ya Fally Ipupa te. Biso bawarrior bafamille ya Fally Ipupa. Yango monaka warrior moko so azwi likambo, tous les warrior atelemaka, surtout likambo wana ke warrior azalaka na raison. Ozo comprendre? Donc ntango bolukaka bato oyo bazalaka na bafanatike wana, ifo boluka bamambo ya kala ndenge ezalaka kala, ke bato moko bazalaka na association AJBS. Bavie na biso mo basangana na chaque 16 heures, bajeune na quartier AJBS. Wana ifo bozelaka AJBS, association de beau garçon de jeunesse, soki de wana ifo zela bongo. Mpo biso bawarrior toza bafani te. Nous les warriors, nous sommes de famille. Biso toza bafamille. Fini, fini wana moto ya TikTok. Sérieux? Wana adversaire, wana adversaire ya batonton promo na banani yango, moto ya TikTok. Ah, c'est méchant. Tonton promo, moto yango finga ye vilain ye yo ti, moto yango finga ye vilain ye yo. Nayebi te, batianga na yo mpena tonton promo. Non, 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 na se faire coiffer même pas, hein? Naza nao déjà boye. Sikoyo moto yango finga ye vilain ngai oyo ti, batianga mpena na yo. Bon, nayebi te quoi. Et puis talaka, nazanga libumu. Ntango booloba bozangi actualité, il faut boyeba korefléchir. Ozo comprendre ve? C'est respecté. Oyebi kaka Gautier Bilelenga, mambo na kipa te. Mais soki batie nga na yo, je pense pas ke ta mosusu tobandi mbango okóma ta ntina coin mpo yo oyebi kaka. Donc. Ouais, message eza kaka ke bawarrior nyonso to oyo bozwi nano babillet te, bosomba babillet na bino. Babillet eza na Fnac, babillet eza na baCarrefour, babillet eza na baplace oyo bino moko boyebi bokosomba babillet. Donc bosomba déjà babillet, mpo tosombasomba babillet rapide, mpo keba na surprise ekozala. Oyebi kaka Fally Ipupa Dicap la Merveille, oyo mikolo nazobenga ye kombo FIFA. FIFA, c'est-à-dire que Fally Ipupa, fierté africaine. FIFA. FIFA, oui, moto azosala fierté ya musique africaine. Donc yango nabengi ye FIFA, Fally Ipupa, fierté africaine. Donc il faut kosombaka babillet, mpo azosalela bino surprise. Soki tosombi babillet bien ya deuxième jour wana ya le 3, surprise moko ekozala wana ye moko. Donc nyonso to bokoyeba yango kaka na kati wana ya concert wana. En tout cas, bawarrior to bozala motivé, bawarrior to, pas question de distraction. Ata omoni moto afingi yo, ebembe na yo, oyebisa ye: "Pardon, naozela concert ya Fally, naboyi elekela ngai nazala na prison." Mpo tozomona mvutime eza trop, bato ebele baenvoûter bango, mais kindoki yango ekobima na poto. Isifi kaka egogo apamba boye, balie ye. Yango moi tokangi na biso nzoto, tovanda. Warrior, pas question de distraction. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Ouais, salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce moment. Quant à moi, les vôtres, humbles serviteurs, Pichan Kimou, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four, au moulin, rien que pour vous servir. Et puis c'est mon devoir de vous informer, toujours dans votre chaîne Image Pro TV et puis et l'habitude de me suivre aussi sur Congo Vision Plus TV. Donc voilà, on est là toujours présent pour nous couper sa information dans temps réel et puis à l'heure actuelle. Merci na bino ba internautes oyo bos'abonner na ba chaîne na biso, bolanda biso de partout dans le monde entier. Et avant de commencer cette émission, j'aimerais d'abord saluer, hein, celui qui est derrière la cam. Là, je vois directement Yann Nene Image et accompagné de Jordan Mizoa. Yakanga Maboko Kopisa Kimoya Obeta. Pourquoi pas le PDG, hein, ya chaîne oyo bokotala biso, Image Pro TV ya basket. Là, j'en profite aussi de saluer, hein, Guy Basket, hein, depuis quelque part. Oh, déjà tokozela ye retour na ye mpo tofêter anniversaire oyo temps entendu bato bakozela yango. Héritier Basket aussi, Shango Basket, bambote na yo mosika kotala biso. Pourquoi pas Patou Mandiangu, Padou Mandiangu depuis Poitiers, balobi président Toto Bokelo na Poitiers, napesi yo bambote ebele mosika oyo kotala biso. Edi Mavungu na Poitiers, bana Poitiers, merci na kei namona mpena boyamba ye biso kitoko, elekaki kitoko. J'espère ke nazonga sur na Poitiers wana. Voilà, Shikito Papa Paradis mpo otala biso na restaurant na ye ya kitoko, Jiri Pierre et Marie Curie à comme la ville. Là déjà, pour ne pas beaucoup monopoliser ma parole, aujourd'hui je reçois pour vous un, lui s'appelle Gauthier Bilele. Gauthier Bilele Bandalungwa, Gauthier Bilele nde babengaka eleke yaya. Là bo mona Gauthier Bilele et puis to se référer directement na Fally Ipupa, parce que Gauthier Bilele ti tolo to wana na poto, toyebaki na Bandalungwa. Leo sikoyo tokomani mpena na poto. Gédéon elanga contredire ngai te. Donc napesi bambote depuis Nantes, bana Nantes, nalingaka bino ya makasi koleka. Donc voilà, leo towane na plateau, tomeka odécortiquer, tosolola. Pourquoi pas tosolola Stade de France, Fally Ipupa deux fois Stade de France, tokosolola yango. Et puis tosolola mpe musique, tomeka mpe kosala analyse mpo ye mpe moto esalaka araisonnaka bien. Donc tosolola na ye à long et à large na émission oyo. Restez toujours branché. Là, je tiens déjà à dire bonjour et bonsoir, Gauthier Bilele. Bonsoir Pisha, bonsoir. Nga alingaka oyambanga na losambo surtout. Ah, yo lingaka prai kembo na kembo kuna na lola, kembo na kembo kuna na lola, banjelu bakoyembela aigle, kembo na kembo, alleluya. Ça va? Sinon, santé? Ouais, Dieu fait grâce, Dieu fait grâce. Tout na moi ba période moi bien te, mais ça va, ça va, ça va vraiment, ça Très va. bien habillé, hein. Ouais, merci beaucoup. Oyo eza babiloko monga aza petit ya Fally Ipupa. Oyo eza babiloko ya bato oyo balobaka bango baya banzambe. Sikoyo petit ya Fally Ipupa olata biloko ya Nzambe. Donc towana na émission, tobanda na émission. Bato balobaka. Baza banzambe. Fally Ipupa aza moto ya mosala, mais nga sikoyo pire petit ya moto ya mosala, ma olata elamba Nzambe, il faut imaginer. Ok, nanga polinga motu, hein. Ocomprendre te? Non, comprendre te, tout ça wa je. Tozat, merci, merci beaucoup Pisha, ndenge oyambi ngai ya Nala liboso. bandi yo bien, mais yo komo. Merci beaucoup na ndenge oyambi ngai na émission na oyo ya liboso. Na remercie Nzambe mpo aza maître ya temps mpe circonstance, et puis na remercie bongo mokonzi na ngai Fally Ipupa Dicap la Merveille, El Maravilloso, El Pichiche, El Magnifico, El Phénomène, El Campo dei Tutti, trois fois Russell et Champions Love, et puis pourquoi pas Mama Nana Ketchup et Bafana, Queen Mada, la reine mère, Mama Mokonzi, VIP international, bafana, mama ya bana. Et puis napesi bato to balingaka Gautier Bilele bambota trop. Merci. Voilà, nangi nakende, mais nasukika mponga. Okende wapi? So elo olienga motu fona telema mpe. Okende wapi? Okende wapi? Bande no. Okende wapi? Makambo olobaki ya. Nalobi eloko te. Nga nalobi na nga kaka ke ah, mpo yo oyebisi nga ke bien habillé, yango nayebisi yo ti bango Nzambe, bango balobi ke bango baza banzambe. Fally mpo baza moto ya mosala, parce que ngai pire petit ya moto ya mosala, mais alati elamba Nzambe, blouson oyo Nzambe azokumisela. Nzambe abosana ye kubone nango. Donc ngai nauti ozwa esu na bone nango yango oyo quoi. So na olanda mpena bien Nzambe ngo na musique. Naoyoka ndenge bato baoloba bongo ti. Te, mpo wana oke na vie nanga code couramment napesi. Aza nani? Nzambe. Nzambe anini? Ye créa. Acréa nani? L'homme. Te, lukuta. Ah? C'est du mensonge. Donc Eza lukuta. Yo soki olobi olata blouson moko. Mais yango, mais blouson moko ya yango ti nga kuna ye nango na bone ye aza nango ya blouson ya pamba. Oh. Naoyebi biso vérité, bato bayebi, balanda, baomona prix, bayebi blouson oyo eza prix oyo eza. Ah, oyo eza biloko ya bambangu mbangu te, oyo mpena faut arépondaka mpena. Donc bango moko bayebi nga na petit ya Fally Ipupa Dicap la Merveille. Donc bango babengaka ye moto ya mosala, siko nga pire petit ya moto ya mosala, mais naye na blouson oyo Nzambe alati. Donc so Nzambe aye esu na blouson mosusu, nga mpe naye esu na blouson kaka oyo Nzambe olata wana quoi. Wana. Ouais, ngai oyo. Mwa barespect. Te, respect nini? Patron namaki musique motu te congolaise. Te, lukuta. Ah? Fally abotola bato wana deya depuis ntongo. Ah? Fally abotola bato wana kala. Eza mopa. Patron. Eh, ya kala, ces années là wana, ces années là. Orchestre efutaka bato. Te, baseka mbikidi. Na enveloppe. Na minute oyo, orchestre oyo eleki baorchestre nyonso tuna ofuta bamusicien na République démocratique du Congo eza F Victime. Ah? Naoyebi so vérité, orchestre le plus crédible, pardon, le plus crédible. Ouais. Ntango olobi bongo, osali allusion na nini? Na makambo tu, bamusicien bazalaka bien, bavivra bien. Le seul orchestre oyo baautorisaka musicien ka voyage na ye mpe abeti mwa quelques jours, après azongi na ye susu, azongeli barépétition. Orchestre oyo mpe bongo omona te, Quartier Latin ezobalisa bato. Ebangisa neti nani yango? Ezobalisa te bato. Ces années là, chaque chose a son temps. Te, ezobalisa lelo na kilelo, l'heure actuelle, Koffi Olomide, bayeli babokilo, aza fier aobalisa bamusicien nini na poto. Abalisi neti banani? Bamusicien na ye. Nga nayebi bango te. Botali Nayebi bato baimage babali te. te. Kasi nga nazo apprendre information. Ouais, apprendre nga, kasi nayebi te abalisi Ba banani. J3 babali, J ya 33. Ah. Babali fu yokambo aoprésente. Ah, mais J ya 33 musicien te, J ya 33 uta Maison Mère. Te, J ya 33 aza musicien. Ah, boya kobala, biso tokolobela mambo obala te. Qu'est-ce que moi j'ai à voir avec mambo obala? Kobala, oui, eza bien mpona mwa mobali, mais. Eza te ke eta mosusu nyonso bavie privée na biso nyonso ife ezaka etale. Nga mokonzi na nga Fally Ipupa Dicap la Merveille avandi wana, ayebi ke premier jour oyo nga atiaka makolo na nga na Poto, ye moko amona moto ayo azwa ngai na hotel na Yochi, na Port de Mayola. Hotel wana ezaka nde bato wana amona moto ayo ayebisi ke non, après nga Gautier, il faut nazala na ye. Makambo wana eza kobala, eza bien. Oui, kobala eza bien, mpo toza bato tokola, tozo évolue, il faut tozala bapère de famille, bamarie. Mais yango te nde ta mosusu ke ekolingaka, il faut toetalaka yango na kobala. N'est pas dit ke ye moto abali se bo, ye moto abandi ozala na mwasi yango, ye moto abima na mwasi yango. Te, mais ye aza fier nango quelque bamusicien. Makambo ozala fier nango, ozozala fier nango te. Makambo ozala fier nango te, ozala fier papa. Eloko nini souvent azala fier? Mais eloko ifo azala ye te, ye po azala te, ye po azala te, ye po azala fier ke lelo oyo soki aza na valeur, mpo azala fier ke lelo oyo soki Fally mpo babeta bastade de France wana, ye fo azalaka fier ke garçon moko boye, mwana moko Bandala, alekaka shenga, alekaka shenga, aka kocontribue. Aleka to na lumière. Te, alekaka yaka na talent na ye. Alobi bino ndenge ozala reconnaissant. Te, reconnaissant ya nini? Mutu soki azalaki na talent te, na lumière to ozwa ye te. Na opesi exemple moko boye, ta mosusu bato baolandanga bakokomante. So ive na ngai, napesi mbote ve na ngai Amanda Chante, soki aolanda émission na biso, oyebi ke eza na bachanteur, eza na chanteur moko boye, nga mpo na ngai, alimbisa ngai, na banda ondima na ngai Mabiala te. Ezalaka na chanteur moko boye, oui, ezalaka na chanteur moko boye, anda oyembe mpe Amanda Chante, aya Maison Mère, venti na boya ye, mais venti nazwa J3. Chanteur wana akufa mpe ya son âme, kombo ne Koko Muya, anda oyembe mpe Amanda Chante, grand chanteur. Bato oyo bayebi ye, mwana ntango, bato oyo bayebi ye bayebi. Donc soki oyoki Koko Muya wana, neti Redi, neti Bendo, ayemba mpe na Tambour Levalwa, ozo comprendre. Esimba te mpo ani azalaki nde mpe na talent, mais ntango mosusu esimba nango te, mpo Nzambe ntango mosusu atindaka ye na mokili azala ne musicien te ya koyebana, mais ayebaki chant. Sikoyo baFally Ipupa, Nzambe apesa ye na talent, na étoile, ayeli oyo lisusu quelque chose. Yokandi baFally Ipupa bacontribua te na Quartier Latin, bao mpe bana biloko bacontribua na Quartier Latin. Tokobeta bamasolo pampamba te. Tokomomona yo mpena papa mokolo, papa mokolo mpena lokola yo, soi disant papa, papa ozwi mpe mutuka na yo, oye na mutu, okitisi mutu wana na Saint Denis, asala émission mpo afinga Fally, et puis ozotrouve yango normal, oyo kotika moto afinga. Mais ntango biso tobandaki, tobanda korépondre, korépliquer, ekomake biso bamafinga. Mais wana emonani yo moko, vraiment yo moko oye na mutu, oyo kotika mutu asala émission mpo afinga Fally. Donc c'est que yo okomelaki ye kofinga Fally wana mpena na papier, ndenge oloba beno ngai naza na temps wana te. Moto aprojeta, moto atia lumière, akozala su na temps. Moto nde balobaka neti ke ta mosusu nde bato mingi babengaka komo bafabrika, akozala na temps. Te, moto afabrikaka moto eza Nzambe. Kosaka bablague te, moto afabrikaka moto eza Nzambe. Moto amibengi Nzambe. Te, soki moto amibenga Nzambe wana azomikosa, azomikosa. Bible kaka nde akotaka na même Bible. Si réellement, mpo ye alobi aprière koleka bato, mais si réellement prière ya Nzambe, atanga na Bible na Galate 6 verset 5: car chacun portera son propre fardeau. Et puis kaka na même Bible wana balobaka nini? Chaque chose a son temps. Pourquoi bino bolingi temps na bino etikala te, moninga mpe akende? Mais moto so aza ovivre ka temps na ye. Te, mais non, tozalaka na baactivité. Mais pourquoi soki moto azosala, bon, bref, mpo nalobaka bien, faut vie azwa pension. Ah? Pension musicale. Yo ozopesa. Oui, normalement il faut azwa pension, mpo nyonso azosala ezosimba te. Oh, esimba te. Ah, nyonso azosala ezosimba te, okomi ntina niveau oyo utilize. Tala, omoni ba aire moko, biso ozalaka na bakanda, biso ozalaka na bakanda aire moko, pecho ya pampamba, oyo pecho Landry ayo oleka na teva, yo oloba ba n'importe quoi. Biso ozalaka na bakanda moko boye, biso Otalaki yango. Yoka, biso ozalaka na bakanda moko boye, biso masa na biso Landry Japon abunda to na baquartier Latin, atya makolo na bapoto oyo te. Bino bozwi bapoto wana bafacilité. Oh, ah. So boyaka bomarkaka bato na balwenge. Petit Fally wana obengaka Fally wana aza camarade na yo te. Et puis Fally wana obengaka Fally wana aza camarade ya chef na yo, atindaka yo te. Donc Fally wana ozobenga wana, donc aleki chef na yo na minute oyo. Donc awa ti mokali, so na exagéré Dubai. Donc il faut ozalaka na barespect. Soki olekaka na batv, otangaka nkombo ya Fuente, Fuente aza camarade na yo te, mbala liboso mpe ya suka. Mpo na omona batikeli bino trop, bokomobimabima mapampamba. Nga mona bimi, toza mikolo, toza ya bino awa. Sortie médiatique ya Landry. Pour votre information, déjà blouson ya patron na wana yango, déjà blouson ne yango, mais abosana ibone nafungola, abosana ibone, abosana ibone. Bone yango oyo ye alatama ya boye, chef nabosana ibone, bone ezalaki te. Comme na baniveau. Ah. Et puis yebi kaka mwa petit mais costaud, hein? Ah là, faut mwa boye ti mwa petit mais costaud. So tozalaka na mboka oyo, pisha yo yebi ozalaka na mboka oyo ti. Comme na baniveau pwani. Ozalaka na mboka oyo. Nga nayebi lo boye te, hein. Yo ozalaka na mboka oyo ti. Te, nga nayebi lo. Oyebi ke bapetit mais costaud, mwa petit mais costaud, hein? Hein, bana poto bayebi ke mwa, hein? Mwa petit mais costaud, petit mais costaud. Donc oyo bapetits oyo baa nango to oya na TV, otangaka fointin fointin nde Fally aza camarade na yo. Na sortie. Eh ben non, mais eza bien te, eza bien te, eza bien te. Ezolakisa mpo lokola déjà ke tomonaki chef na ye ti aye kodépose, ezolakisa aza conduit par quelqu'un. Po alobi kaka ke Fally Ipupa asalelaka Cindy Le Cœur zuwa. Aosalela ezuwa ndeni? Eloko sikoyo esalinga mpe kaka bien, mpo ye moko nde arevese mpenake président na bango c'est un pédophile. Ah oui, arevese yango ke président na bango abimaka na bana mibali. Oh, yo moni te okotya baexemple ya bongo nde nini? To respectaka. Est ce que baexemple ya bongo yo okosala? Est ce que moto vraiment, moto atanga ntiki, moto vraiment réfléchisaka, akosala baexemple ya bongo? Baexemple wana nandimi te ke moto ya mayele vraiment koarrive na kosala baexemple wana. Omona moto azalaka na poto amonana boye, moi so ozalaka na poto, il faut monana boye boye. Omonaka ndeni? Biso ozalaka na poto, bozozwanga te, omonanga nde na te. Bino bozala na poto nde bakanga ya bino zo ndenge kinzonzi moko boye. Il faut ozalaka boye, moto azalaka na poto, eh? Mwa petit mais costaud, eh? Mwa singa na nga bien, mwa blouson na nga mwa boye, eh? Ça va, eh? Mwa montre na nga mwa mawa nzambe, ça va. Ah, yo ozala poto, ozomikanga nzoto nde baobomba te. Biso ngai Gautier Bilele, warrior de père et de mère, warrior de père et de mère. Donc abalekaka te. Donc ezala mbala suka na moto azotinda yo na yo moko. Donc Fally wana obengaka Fally, Fally, Fally aza camarade na yo te. Merci. Bon, aza camarade na yo te, mpo akotikala kozalaka camarade na yo te. Bino na bavie na bino wana boolekaka na TV pampamba wana. Donc Fally aza camarade na bino te, babino na basuzuki wana, Fally aza camarade na bino te. Bref, c'est bon, papa, pose nga baquestion mosusu. Tobeta masolo ya bastade de France, tobeta masolo ya baprogramme ndenge ezali baabidjan, babamako. Donc bandule yali biso koma obeta nde lisolo ya bandule. Biso obetaka so bafutilité te. Mise mo abeta yane te, boyoka obetaka ye, bozongisaka ye mwa blouson mwa boye, mwa Osoulever dikembers. Nde balobaka ata mosusu mai eningana pambapamba te. Là, j'en profite de saluer Jezola et puis Paul Mamba kotala biso. International Diezola, Diezola international, tinda koli zwango mbala moko moins d'une semaine. Otiele olobi ekomi Kinshasa. Et pourquoi pas Patrick Malouavengi, Global Express, meilleur V na yo, 25 ans de métier, plus de 25 ans, 25 rue Léon à Château Rouge wana, chez Patrick Malouavengi, agence assure des fret, otinda Angola, Brazzaville, Point Noir, Cameroun, partout, Mbujima et Katanga ekokenda avec assurance, avec crédibilité. Patrick Malouavengi, Global Express, ba mbote ebele na yo. Et puis so olingo ozwa passeport na yo ya bonne et due forme, Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, Jimmy Chimanga, passeport ekomi eloko pamba na poto. Bato ebele bakembaki na mambo ya passeport. Bosala confiance na Jimmy Chimanga. Osali makambo na yo, ye mo aki atiki yo, bacapture yo makambo to otia empreinte, et puis na mikolo mike ozwi passeport na yo na maboko. Donc Jimmy Chimanga, donc baeuropéen, bato tout ya diaspora baasima no mpe bapesi yo confiance, et puis yo mpe opesi bango confiance ndenge baosala yo confiance. Donc voilà, là tocontinue na biso, mais on peut dire comme ça, est ce que Fally mpo bazalaki na barelation bien te, surtout na bacollègue na ye baartiste ebele oyo babeta na Quartier Latin? Parce que là totala basortie médiatique na bango, c'est comme si ça tire de part et d'autre. Lelo oyo Fally mpo problème nini akozala nango? Na Suzuki Luzubu oyo napesi bambote, baoséjourner na Dubai na Koffi Olomide. Baobeta déjà concert na bango ce 20 na Dubai, donc soirée de gala ekozala kuna. Baye balingaka Koffi Olomide, bokende kosoutenir ye na Dubai wana. Bana Dubai, bozala wana ebele. Et puis tomonaki mpe aussi Savane de Pichu, tomonaki mpe Eric Tuti oyo. Eric Tuti, toyoka na batémoignage, ye mutu amema Fally Ipupa na Quartier Latin. Mais lelo oyo ndeti mwa zone de turbulence moko eza wana. Soki okoki komeka koexpliquer biso sino. Eh ben non, normalement, donc, d'abord, un an, Joan otangi kombo wana Luzubu wana, ye déjà na Fally, donc batikala même pas koparticiper, même ata na podium, même ata na concert, même ata na album, même ata na chanson moko bayembela ata mboka, même chanson pour la paix. Meilleure chanson pour la paix à l'Est, bapartage te na Fally. O chanson patriotisme, bachanson patriotisme wana baparticipa te. O nzembo moko ya sida, o nzembo moko ya UNICEF, baparticipa te. Eza jalousie mal placé, eza kaka jalousie, juste kaka jalousie. À cause de quoi? Mpena kaka pamba kaka boye, yo okóma kos'attaquer na moto ya bato kaka pamba kaka boye. Moto boswana te, bowelele eloko te, okóma kos'attaquer. Eza jalousie mal placé, comme que bango bavandaka na vie na bango ya Alzheimer, bavandaka na vie na bango ya Alzheimer. Ale vie na bango azo-intoxiquer bango. Donc toza esu ebongo Fally sikoyo aza nani? Fally oyo bato bazo, Fally oyo azole, oyo Fally oyo mutu na ye aye, Fally oyo ye mutu aye kotika mutu na ye na mutuka mpo mutu na ye aya kofinga Fally wana. Fally wana aza père de famille te, Fally wana aza responsable te. Donc responsable ezalaka ya bino, père de famille ezalaka ya bino. Donc bato mosusu bazalaka bapère de famille te, bato mosusu bazalaka baresponsable te. Ah ben non, ça c'est abusé, c'est abusé. Ebongo pene ekomi mabe wana, ekomi faux wana, ekomi faux. Baniveau tokomi okendele oyo mpena c'est abusé. Mais na ndenge mabe te, bana mai, na ndenge mabe te. So tozwi mpena mpe mwa temps, toala po biso tu toya bacongolais, to tokutali mpe na mwa nzela, yoyebi kaka fo tolakisana mpe soki tozalaka banoko ti. Papa Confort. Papa Confort. Aza na combien de titre? Aza na combien? Atangelanga ata de nzembo na ye oyo bato mokili eyebi, Kongo eyebi. De nzembo, soki de nzembo te, na soki de nzembo ezala mwa mpasi, 5 vocal ne ya vie oyo bato bayebi. Ntanga ya liboso 1 ka yo ndeti mpo yo ozobetela ngai. Aza reconnu tata na nzembo, aza ta na nzembo oyo mibale te oyo eza reconnu. Oh, nazoyebi so aza tala de nzembo te oyo bato bayebi. Bato bateni nga rigueur te, mabe na kaka mpo naloba ya vérité. De nzembo na ye oyo bato bayebi. Alobaka bato. So otuna yanga mpenza, so ezalaki nga na répondre nga na répondre. Bon, nga sikoyo par exemple répondre nga yo te, totyaka yo. Bon, natyaka yo te, mais natyaka yo nde nzembo na ye. Nga ndeti déontologie epekisa nga na répondre. Ah oui, voilà. Donc c'est que aza ya banzembo te, mais soki natunaki yo ta mosuku, okotangela ata de nzembo afali. Te, mpo déontologie. Ah, n'importe quoi! Ovanda koyebi yango. Donc soki na biso otangelaka deya de, donc même bébé so oyebisi ke atangela oyo nzembo afali, yo moko omonaka "La vie est belle". Donc atangela batitre osopa. Soki mutu déjà azala ata na niveau te ke ya deux chansons moko boye ke oyo ekanga mboka, ou bien cinq vocal, ou bien quatre vocal oyo bato bayebi, en tout cas naa désolé. Naa désolé. Puis bato tu bayebake depuis République démocratique du Congo ezala République démocratique du Congo, directeur ya marketing aleki Edi Badiata, atikala ozala te. Directeur ya marketing oyo aleki Edi Badiata azalaka te. Donc ntango bomankaka bave, ntango bomankaka bave, boyeba mpo eloko ezotinda bino bomanke bango, mpo boza nde na posa na bango. Et puis napesi mbote na grand prêtre Bubuli Yondela, Kondi protège. Nga nde na respectaka fort. Orespectaka nini? Loba oyo eza baposano blouson yango baobetela mbanga oyo eza mado kitoko te, tokosa te, oyo mpena bien signé. Problème nini na vie Bubula? Pusana, pusana. Napusana, toloba nini? Biso mwa éducation na famille. Problème nini yango ezoleka na vie Bubuli yo ndena? Na nani? Ekomo touche na bakombo bamare surtout. Ngani alinga otanga makambo ya famille te. Bon, wana nde naa mieux placé te mpo nayebi yango te. Na question wana opose ngai, naa mieux placé te mpo nayebi yango te. Ngai alingaka eloko oyo naza ata mosusu, naza ata mosusu nalandaki yango peut-être. Balobi nalongwa ta kamera yo nde loba. Balobi nini te? Bon, wana naza mieux placé te, nayebi yango te, moyen naloba eza te. Te, na mieux placé te. Nga na ye awa mpona olobelaka Fally na ye, olobele nde tobeta Stade de France, ndenge totoa na 2 jours ya Stade de France, ndenge tokobeta bo excuse ngai ndenge. Nga ndeti éducation, hein? Ah, esimba te. Nga ndeti éducation, hein? Epekisa. Ka déontologie te, ka éducation. Te, eza mpe na famille te. Na famille. Ndete eboya. Ah oui. Donc, bon, voilà. Na place nabeta bamasolo wana, il faut nabeta, excuse nga Pisha, faut na masolo, il faut nabeta oyo eza important, eza nde yango oyo. Donc bawarrior nyonso tout, le 24 décembre oyo, le 24 décembre, mouvement eza bongo na Bamako, abeta bongo na palais de congrès, ouais, na palais de congrès na Bamako. Et puis le 25 décembre, aza na deux concerts, toza na deux concerts kaka na toza na deux concerts na Abidjan wana, na Abidjan, na parc d'exposition. Donc eza matinée na soirée, même jour wana. Après tozeli Stade de France. Ole nayaka natangaka bakombo bato, nafingaka bato, il faut napesaka na calendrier. Donc ntango ozoya mpo ofingaka Fally, upo opesaka biso mpe, après avoir kosisa kofinga Fally, oyebisi sikoyo biso ke na obeta le 7 na Abidjan, na obeta le 7 na stade, le 2 na Stade de France, le 3 na Stade de France. Donc après wana tokomi na baniveau wana. Mais soki oza na niveau ata vis-à-vis ya pamba, depuis batika yango kuna, otondisaka te, batikela bino mpe la crèche kuna, la crèche ozotondisa te. En tout cas mpona Fally, toya désolé. Bato babeti baconcert, bato. Babeti yango wapi? Babeti, bayembi nini na banzembo nini? Et puis wapi, place nini? Banzembo ya succès nde tozalaki na concert. Nga na baya nene ma, tozalaki na ba T10 na 39 ans ya Quartier Latin. Ya 30 nini te, lukuta. 39 ans Quartier Latin te, sortie officielle ya Cindy Le Cœur, sortie officielle ya Cindy Le Cœur. Après Cindy Le Cœur alinga abeta concert oyo ekoti billet ekoti main noire. Concert à Genève, billet ekoti main noire. Kasi yango na kamwe te. Ngai na kamwe, nayebi ke main noire ezalaka na makambo bavisa to banini. Lelo na kamwe, main noire ekoti na billet. Billet etekami te. Bakosi, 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 lukuta. Billet etekami te, billet etekami te. Et puis mosusu oyo esu ya mokusu auta. Billet ya Genève etekami te. Puis mosusu oyo, mokusu oyo, mosusu, mokusu oyo, mosusu auta Wenge Maison Mère, oyo esusu aza nde na producteur te, alingaka nde asangana na Wenge Musica Maison Mère mpo bato ya Maison Mère baya basombele billet, bakota concert na ye. Mokusu oyo Hervé aza nde na producteur te, aza nde na producteur te, neti mwana mobali oyo aza nde na producteur te, ake kosenga ase réconcilier na vie na ye, le roi de la forêt, mpo bana Maison Mère baya concert ne ane na producteur ta okosale bato. Étonnant, étonnant. Nalingaki kuto analyse na yango, mais ondeti c'est comme si ozobebisa. Nabebisa nini? Nabebisa nini? Nabebisa nini? Sikoki adversaire a Fally yango na niveau wana. Oh, pourquoi bayebi oni? Bango balobaka bazalaka baadversaire a Fally. Mobondo yoyebi ko te. Te, mobondo te e. Mobondo soki mpona mobondo, babosana biso ozalaka partout. Bango mobondo seke baka kote moko olobi. Code 16 activé déjà, mobondo bande ya message pa. 21 na doublaki yango, abekomi code 24. 21 na doublaki yango, abekomi 24, ekomi 24. Biso ozaka focus Stade de France. Tous les warriors, tous les warriors, somba billet, somba billet. Warrior nyonso, somba billet. Donc il faut tolakisa bango biso tozalaka partout. Donc ata babeti yango deux fois, ata babeti yango mille fois, nanu bakomi kaka na écart na biso te. Tocalcule mpe banombre de concert te, banombre de production. Ozoluka obetaka masolo ya artiste, il faut talaka mpe calendrier ya artiste mpe. Artiste, un artiste, il faut avoir un calendrier chargé. Un artiste, il faut avoir un calendrier chargé. Chargé, oui, calendrier fait chargé. C'est pas tout le stratégie. Te, stratégie, ça raté na calendrier, c'est impossible. Ce qu'on a la stratégie na calendrier, ba artiste na ba fan no ba olemba. Sekele musu ba lobaka te. Yango moninga na oyebisa oyo, bon, moni lokola sécurité, sekele ba lobaka te, excusez nga, sekele ba lobaka te, place na oyebisa que moni biso ba warrior. Biso ba warrior tozaka ba fan club ya Fally Ipupa te. Biso ba warrior toza famille ya Fally Ipupa. Nous les warriors, nous sommes pas de fanatiques. Nous les warriors, nous sommes la famille. Biso ba warrior toza famille. Biso ba warrior tozalaka ba fan te. Oh, fan club Fally Ipupa te. Biso ba warrior toza famille. Yango moko Fally alobaka victory family time. Biso bawario, biso ozalaka te ke o biso bawario bafan club ya Fally Ipupa te, biso bawario bafamille ya Fally Ipupa. Yango monaka wario moko azwi likambo, tous les wario atelemaka, surtout likambo wana ke wario azalaka na raison. Ozo comprendre? Donc ntango bolukaka bato oyo bazalaka na bafanatike wana, ifo boluka bamakambo ya kala ndenge ezalaka kala, ke bato moko bazalaka na association AJBS, bavie na biso mo basangana chaque 16 heures, bajeune na quartier AJBS. Wana ifo bozelaka AJBS, association de beau garçon de jeunesse, soki de wana ifo zela bongo, mpo biso bawarrior toza bafan te. Nous les warriors, nous sommes de famille, biso toza bafamille. Donc omona warrior moko avanda na Australie, ako se retrouve mpe na Soudan, aya akutaki na bawarrior. Warrior moko avanda na Soudan, se retrouve na États-Unis, aza na bawarrior. Donc warrior eza lokola temple, eloko esangisaka biso. Tomoni biso bawarrior toviva lokola bamusulman. Musulman, ata oza Soudanais, ata oza o Congolais, mais soki okomi kaka na pays oyo ezaki mosquée ezali, soki okei ose présente, oza na mwa baavantage ya koprier, oza na mwa avantage ya mai, oza na avantage ta mosusu ya komela ou bien ya kolia quelque chose. Ndenge biso bawarrior toza, donc biso bomélangeaka biso te na bafanatike. Biso ozalaka bafanatike teke ya Neti eloko nini etant tolongola nanu soki babengaka ni baparti pris en fait, étant que humain, hein? Eloko nini oyo ekoki kodéranger lelo oyo soki Ferre Gola basali réconciliation na bango, to asali réconciliation na vie na ye? So bino bokosala yango te, ye batali to bato bamonani, balobi ke basala réconciliation na bango, problème? Ah oui, avant la saluer dans image oyo naopesa no Lades Montana, bientôt Bataclan, hein, venanga leader Lades Montana, bientôt Bataclan, abe invité kaka vie na ye Werason et puis na Fally, ouais, na ndenge ayindusa quoi. Venanga Lades Montana couloir, alobi bientôt Bataclan, invité kaka vie na ye Werason na frère na ye Bandal Fally. Donc eza grave. Omoni, biso makambo wana etali biso te. Biso problème na biso eza kaka ndeke avant nanu ya koluka obongisa na papa, est ce que okoluka te ke olimwisa nanu nzembo ya Vieux Jaloux na mito ya bato? Yo moto oyembaki yango. Ah, mpo bato babosanaka na bango déjà yango, me tolamusa yango, so tolamusela yango super no, eza respect te, eza manque de respect. Ozomanke soit disant so oyebaki kos'excuser, olinga yo na vie na yo boboma moto, okokóma na baniveau ya kobetaka lisusu banzembo wana. Non, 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 c'est impossible. Mais bino bozoya koboya yango mpona? Producteur aza na temps te ke asenga yo ke ooblige bato. Non, producteur ayebi ke mokolo na bino, moto azalaki na bino nyonso tu ezali. Weraproducteur, mais kasi producteur wana nde bato bobimi, bolingi te. Biso tobimi na biso te, biso tobimi te, biso tobimi na biso te, biso tovandi kaka, tozotala. Biso towana ba biso tozobeta Stade de France. Biso mambo bato etali biso te, biso mambo bato etali biso te. Biso toza kaka ke bapotana kaka nde bapotanaki, nde babandaki na nde baosilisa, mais efai kaka nde producteur nde abenga ye mo Vinsone. Te, mais motu moko akobanda démarche te. Te, ayebiseke te te, batalaka mpe moto yango. Non, batalaka mpe moto yango. Efai producteur yango autilize ata bilu, efai autilize ata bilu bien JDT. Fallait anani yo moto okomisaki ye. Lidik de Bandalungwa. Na nzembo nini? Na album nini? Na album nini? Ozoboya yango ndenge nini? Bona boya ye liboso na ndimaki ye député to sénateur. Seleyo. Oh. Poutine. Poutine anani? Mwana bato. Poutine anani? Koyimiko. Ah yaya. Aza na ba wana bacri kala, bacri ya kala, eza kaka lokola aza na baœuvre wa bacri kala, eza kaka lokola ve na zo nono atala kuti. Ezosila te pele. Voilà te. Bazobetamaka. Te, mais eza kaka ya kala. Bana nyonso baweshi balingi ye. Banani? Akwama. Banani? Puti. Te, nayebi mambo oloba na nga wana te. Nga bakombo wana ntanga yango te. Wana eza bamise fini, wana eza bamise fini. Seleyo. Fini wana ya moto ya TikTok. Seleyo. Oh, wana adversaire, wana adversaire ya batonton promo na banani yango, ma moto ya TikTok. Ah, c'est méchant. Tonton promo, moto yango finga ye vilain ye yo ti, moto yango finga ye vilain ye yo, nayebi te batianga na yo mpena tonton promo. Non, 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 na se faire coiffer même pas, hein, naza nao déjà boye. Sikoyo moto yango finga ye vilain ngai yo ti, batianga mpena na yo. Bon, nayebi te quoi. Et puis talaka, nazanga libumu. Ntango booloba bozangi actualité, il faut boyeba korefléchir. Ozo comprendre ve? C'est respecté. Oyebi kaka Gautier Bilele, nga mambo na kipa te, mais soki batie nga na yo, je pense pas que ta mosusu so tobandi mbango okóma ta ntina coin, mpo yo oyebi kaka. Donc nga na kipa bamakambo na bino te, bavie na bino te. Donc il faut ntango ozosala bamakambo na yo babuso bakotyaka nkombo na ngai te. Ocomprendre? C'est bon. Mais so oyaki nango mpena yango wana. Obi? Père de famille ya bato. Père de famille, bonga na nani? Nga mpe na père de famille, nga mpe na responsable. Ndenge yo ozovandi, ovandi na télé, nakotindeli yo émission yango, ovandi kaka na télé na yo kaka ke otie, oyebi te koya père de famille mpo oinsulte nga na télé. Oyo nga nao toyebani te, nga nao tosolola te, tobengana te, tosalelaka ata bavoice te. Movandi no kaka bobandi no ofinga nga kaka pour rien kaka boye. Sikoyo il faut na répondre. Bon, j'espère que na répondre mpe mabe te, mpo nga aza impoli te, hein. J'espère nga aza impoli te, na éclaircir ye kaka, mpo ngai vraiment nga nafingaka te quoi. Naa mpe na jour te nafinga, naa mpe na jour te nafinga, na jour te naofinga nani, naofinga nani? Mpo nga azalaka deya na moto oyo bato tu bafinga, nga azalaka na moto oyo aleki bato tu. Siko mpo nafinga oseke, il faut leka Fally. Nga na yo ofinga yo motu Fally aleki, eza impossible. Voilà, hein, Gauthier Bilele. Hein, donc voilà, parlons maintenant du Stade de France. Hein, par actualité, nous oblige aussi. Hein, là, déjà, Fally Ipupa qui première date, na ye, hein, les 2 mai 2026, dans le Stade de France, où ils ont Simanabito. Et puis la deuxième date, où Ebimi, ekozala nini? Surtout des dates na France et puis 80 000 places, 80 000 places oyo emema biso déjà na baniveau ba 16 000 places. Est-ce que l'artiste akokoka korelever défi na ye? Surtout tout le monde attend, bato baozela. Il y a des problèmes, bato mosusu bandimi sold out esalamaki ya première fois te, mais tomoni su deuxième date. Lisolo yango ya Stade de France eza ndeni? Et puis bawarriors bakoloba nini? Ouais, ça, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. C'est une question d'organisation et de professionnalisme. Yobi kaka kuna na orchestre wana ba professionnel bazali, et puis ba amateur baza te, ba débutant pe baza te. Donc kuna bato to omonaka na ceinture wana, ce sont des professionnels. Nayebi ke je koleka bien. Donc makambo nyonso eza kitoko. Yango naosenga kaka ke bawarrior, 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 bocontinue toujours kosomba babillet na biso ya deuxième date. Babillet comme ceci là, comme ça bino mo bokomona ata mosusu papu abombeli bino esu surprise moko boye lisusu. Donc bawarrior, tocontinue kosomba billet na biso ya troisième, ya deuxième date, pardon, ya le 3. Tocontinue kosomba babillet, kosala biso bien. Et puis nabosani te, napesi mbote na Harmonie Luseko, Harmonie Luseko na Melin, Harmonie Luseko oyo oyebi na Melin. Et puis Joel Elanga. Joel Elanga. Gédéon Elanga, Rose Antoya Mbala, et puis Eli, et puis hein, petit na nga Oze, oyebi kaka base na ngai wana na Nanti wana. Et puis Idecom Cosmétique ya Dide Mwanza, motema mama Ida, Idecom Cosmétique, Dylan 44, préfecture, préfet ya Nantes, yebisa Marcela Gautier Bilele toujours et encore. Et puis bato tu balingaka nga na Nantes wana, ve nanga Pati Wanzaya, ve nanga Mishadaya Domingezi, papa na Dorian, président Sole, président Christian Tsola. Donc bato tu balingaka Gautier Bilele, ya na ngai Yondi, napesi yo mbote. Et puis toza kaka kwa toza. Donc voilà, tocontinue tosala boulot. Alain Mwela, topesi yo bambote ebele. Président Bindele, Alain Mwela Bindele, président guerre de Santa. Junior Kembo, l'assistant du chef, bambote ebele na yo. Lionel donc Bosete la Pulga, bambote ebele na yo mosika okotala biso. Bernadette Masengola Blanche, non pas parce qu'elle est belle, même s'il n'y a pas d'électricité, elle peut aussi éclairer. Bienvenue yanga moto moko bien, bambote na yo. Et puis donc nde balobaka Odilon Mampuya boutique, exemple à suivre. Sikoyo là tokomi na exemple à suivre en face ya INRB, donc loge bar eza wana, et puis restaurant, maison d'habillement eza wana kitoko. Donc mwana poto, soki okei Kinshasa, ntango mosusu osomba bilamba na yo te, oprofite oleki noka face ya INB, donc INRB allais-je dire, donc na Wileri wana, chez Odilon Mampuya. Donc voilà. Et puis joyeux anniversaire na maître Expédit Maonda, joyeux anniversaire frérot, une année ça se fait. Donc ba longévité, donc makambo to ya malamu epesamela yo, Expédit Maonda, maître ya solo, maître ya swaga, osomba kaka toujours. Donc tous ensemble. Excusez mon frère Picha, napesi bacondoléance na famille ya vie na biso Louis Vandam. Ah ouais. Louis Vandam, vie na biso mena oyo atiki biso na deux billets ya VIP asombi ya Stade de France. Vie asombaki deux billets ne pena ya VIP, mais vie atiki biso ve Louis Vandam. En tout cas Nzambe molimo na ye epema na kimia quoi. Voilà, biso pe profiter na occasion to présenter ba sincères condoléances na famille et surtout na bana nyonso ya poto ya kala oyo bayebaki bongo lui Vendôme. Donc que son âme repose en paix. A précipité biso tout ya nango nzela ya bato tout, mokili ya tata Nzambe. Donc tika ete esika molimo na ye ezali epema na kimia. Donc lui Vendôme, bana poto ya solo, bana poto baleli yo, bana poto baa na mawa. Donc pasi wana et puis bacourage ebele na famille na ye. Donc toza ensemble na bino, biso mpe média, et puis tozocompatir toujours na bino. Tokozala wana na baprogramme ebima na makambo tout, donc mpona koassister surtout famille mpe bandeko. Donc voilà, tocontinue na biso na Gautier Bilele. Gautier Bilele, voilà, lelo oyo oza na poto parce que boyaka mpona occasion oyo ezalaki ya U Arena. Donc là lelo biso nga yaka mpona occasion ya U Arena, mais nabetaka déjà ti. Te, wana problème te. Te, première visa na nga na osolola bongo. Lelo oyo sikoyo Stade de France ezobetama, bino boyaka, stratégie nini Aigle azobomba lelo oyo? Banani tozela banani? Est ce que bokopesa lisusu visa? Parce que bavisa yango bapesa bato mosusu badekona, bato mosusu babeba. Est ce que kochange motema Fally Ipupa? Est ce que bato mosusu bakozala na chance ya kozwa lisusu bavisa? Fally Ipupa aza papa social, ye asungaka me mbala oyo mpena ntonga na ndenge mabe te. Mbala oyo mpena Fally Ipupa toto na besoin bamama. Fally Ipupa azorécompense bamama ya quartier. Ah? Bamama ya quartier, mbala oyo bomona nde bamama ya quartier baoya kotala concert. Bamama ya quartier? Bamama ya quartier ya Bandal, bamama. Ya Bamama Bandal. ya quartier ya Bandal baoya kotala, baoya kotala Mwana Stade de bango. France, mwana bango na Stade de France. Après bazongi na bango. Bamama. Bamama baoya, et puis bamama mosusu baza na kati wana, baoya eso koprofite mpona kozwa ntango omona ophtalmo, bophtalmo, mpona bamwa problème ya misu, mpo bazala prêt na concert. Baloba omona bamama ya mikolo, bamama ya Bandalungwa, bamama ya Bandalungwa nde baoya kotala mwana na bango ndenge azobeta concert na Stade de France. Mpona stratégie, ndenge otuni ngai, yo obengi yango déjà stratégie. Stratégie ezalaka toujours eloko ezalaka en cachette. Donc surprise ezalaka jour wana kaka toyeba ndenge makambo etambolaka. Ouais. Sikoyo mpena tolali boye, tolamuki no boye na kati ya stade, ozelango ndeni, oyamba ngo ndeni? Bon, Stade de France nazoyeba kuku te. Donc nde Mobutu alobaka ke le moral est au zénith. Donc sentiment oyo naa nango, nayebi même pas quoi, nayebi te, nayebi te. Tozelaka jour juste soki Nzambe akopesa biso souffle de vie, soki jour wana tokozala. Mais en tout cas ça va quoi, ça va, ça va yinde oyo petit nanga mwa ça va yinde. Puis joyeux anniversaire à toi Marvelan Tiri. Joyeux anniversaire à toi Marvelan Tiri, ndeko ya Frida Ntiri. Puis nabosani te président Fiston Poela Bindele, bwakelanga président Fiston Poela Bindele ko, le président Fiston Poela Bindele ayo yebi, bwakelanga président Fiston Poela. Fiston Mwela. Fiston Poela Bindele. Président Fiston. Poela Bindele, Poela Bindele. Bakongo bayebi, do bakongo bayebi, bayombe bayebi, nitu nzola nkembo tudi vava, tudi vava. Tudi vava. Manoke bayombe. Nitu nzola nkembo ya nitu nzola nkembo. Omoni ba Rebecca Mabuma, omoni ba Michel depuis les États-Unis, Michel Konde, topesi yo bambote ebele, espoir aussi. Donc la famille est sacrée. Dani Mabumba depuis Grand Monde, bambote na yo na famille libota. Et puis ba mais Hervé déjà to profiter, puis bah joyeux Noël na bino. Pourquoi pas l'appeler ça joyeux Noël na le seul et unique, le véritable code, le vrai code mondial, l'éternel ya Willy Musheni, ya baleki. Grand frère na nga. Ya baleki. Oui, wa grand frère na nga. Pesa bakatara. Grand frère na nga pena ya koloba te, grand frère na nga vraiment ya famille, oui. Ya Willy Musheni. Ya baleki. Ya Willy Musheni. Donc soko otali émission, aoyebi soki Gauthier wana pena frère na ngai. Ekomi mosika ozali grand frère. Na ngai, puis nabosani te vie na nga oyo bato tout bakomi kowelela welela yango. Tomona bato ebele bovandaka te, botambolaka te, boyebani te. Bato ebele bakomi kowelela welela ombala, nayebaka te, nayokaka azalaka. Donc so oyebi motu te, tika botika kowelelaka bavie na ngai. Vie na ngai Ange Céleste, architecte Iram, vie na ngai Choisi Matata, bati kowelela ngai yo mpo yo oyebi petit na yo Gautier Bilele, yo oyebi petit na yo Gautier Bilele côté ya wuti. Et puis pourquoi pas vie na ngai Aso Matadi, Banque de France. Voilà, Gautier Bilele, na ozonga na yo la na profite mpe napesa mbote na Papito Kindudi, ve na biso oyo ya Brino Matadi, bambote na yo mama Wiva, mosika bokotala biso. Pourquoi pas topesa lisusu félicitation na ye moko grand maître, le vénérable Choisi Matata, moto atongi immeuble na 5 mois pamba. Deux fois te, deux fois te. Ya Papito Kindudi, okomisaka message. Et pourquoi pas na ye moko Shikito, papa Paradis. Papa Paradis, grand frère na nga Tida, grand frère na nga Tida. Yo na mboka. Eh, wa grand frère na nga. Oh, wala grand frère na nga Tida. Tida wala grand frère na ngai Tida. Donc na quartier to alaki quartier tozalaki chez bango eza parmi bapale oyo bato bakendaka mpena koyekolaka jeune moko banomema libende. Ezalaka chez bango. Ntango naomona wana, naomona ba ig, naomona ba maître fils Kauta, naomona bamande mandeka wana mpena grand frère vraiment. Donc wana okoki te nabenge yango Tida. Baloba Bandalungu eza ndei. Bandalungwa, oui, Bandalungwa toza na dei. Maître Guy Bajo azolela kaka, eyebi. Et puis biso mpe toza esu na dei frère na biso moko Héritier lisusu, ayebani mpe na Bandalo wana, asalaka mwa cope ya bato bacommissionnaire ya bapale, auti totika biso. Donc tozopartage kaka bamawa na bafamille quoi. Merci. Voilà, bambote ebele mpe na Patrick Libane mosika akotala biso. Pourquoi pas son excellence Landry Bisidi Chilombo, ndoya mokonzi Landry Bisidi Chilombo, son excellence. Bamerve na yo, babondana na yo ala, toomonana mingi bana Maroc, Bamarokesh. Donc tozala kala mingi te na Maroc wana, tokoyaka wana, tokosepela na bajoueur na biso mpe topesi bango babonne chance mpona CAN oyo ekobeta 2025 2026 na Maroc. Tokozala wana na baya nene image, tokozala wana na batalviki kani. Donc makambo ekozala kuna kitoko. Bameshak Elia, bajogo ya mboka, pourquoi pas ye moko Chancel Mbemba lokolo demidie. Topesi bino babonne chance. Donc allez-y les léopards, la fierté. Donc bosepelisa ye moko le président de la République Fatshi Béton. Twambaka cha mokonzi ya mboka, babi mokonzi barespectaka ye, mokonzi babangaka ye, motema ya mama na biso Denise Nyakero. Fatshi Béton, tous les Congolais sont derrière toi. Toa na posa changement, toa na posa mboka ekenda, toa na posa kimia ekota na mboka. Et puis totieli yo maboko. Babi toute autorité vient de Dieu. Oyo Nzambe apesi, moto akobotola aza te. Eza époque ya Fatshi Béton ndenge ezalaki époque na bango. Totika mwana mboka asala mosala na ye na kimia mpe na peto. Et puis tosambela mpo na ye, bato ya mitema mabe balongwa, bazala mosika na ye. Voilà. Et puis biso tu toa bacongolais, toa na posa ya Congo. Oyo azalaki, oyo asalaki, oyo basala, oyo bakenda, moko mpe aye akosala, topesa ye chance. Nde balobaka toute autorité vient de Dieu. Après oyo akoya aya, mais oyo azali to respecte, mpo mokonzi barespectaka ye. Losako, j'espère ekomi message kotie bilele. Tokokóma na biso, tokokenda koshite. Sinon nayebi te mpona bawarrior nyonso, bato nao bazwi babillet te, message nini oyo oyeli bango? Eloko nini okoloba? Ouais, message eza kaka ke bawarrior nyonso to oyo bozwi nano babillet te, bosomba babillet na bino. Babillet eza na Fnac, babillet eza na bacarrefour, babillet eza na baplace oyo bino moko boyebi bokosomba babillet. Donc bosomba déjà babillet, mpo tosombasomba babillet rapide, mpo keba na surprise ekozala. Oyebi kaka Fally Ipupa Dicap la Merveille, oyo mikolo nazobenga ye kombo FIFA. FIFA, c'est-à-dire que Fally Ipupa, fierté africaine. FIFA. FIFA, oui, moto azosala fierté ya musique africaine. Donc yango nabengi ye FIFA, Fally Ipupa, fierté africaine. Donc il faut kosombaka babillet, mpo azosalela bino surprise. Soki tosombi babillet bien ya deuxième jour wana ya le 3, surprise moko ekozala wana ye moko. Donc nyonso to bokoyeba yango kaka na kati wana ya concert wana. En tout cas bawarrior to bozala motivé, bawarrior to, pas question de distraction. Ata omoni moto afingi yo ebembe na yo, oyebisa ye pardon, naozela concert ya Fally, naboyi elekela ngai nazala na prison, mpo tozomona mvutime eza trop, bato ebele baenvoûte bango, meki ndoki yango ekobima na poto. Isifika egogo apamba boye, balie ye. Yango moi tokangi na biso nzoto, tovanda warrior, pas question de distraction. Tolingi distraction te. Tosomba billet na biso, tozala calme, vraiment ya calme, mpo so mpe baye mpe na ndenge aloyenge toyali, mpo yoyebi kaka Fally Ipupa, il y a pas de concurrent, il y a que des confrères. Yango nazoyebisa bato ke Dieu n'a pas oublié le musicien congolais, mais il préfère Fally. Il fallait que Fally soit Fally à la place qu'il fallait. Donc babeta na gazon na moto aya na wese te, mpo lelo bino mo bomoni Fally Ipupa kota amemi biso musique congolaise kote eutaki na kote tokomi nango. Donc tobandaki, Fally auti nango na alpha, lelo aye nango na omega, mpe tozocontinue toujours kaka kokende nango. Donc pas question de distraction epa bawarrior. Quant à moi, mpo nazala na facilité, napesi na mbote epai ya son excellence Patrick Muyaya, apem mobimba, son excellence Patrick Muyaya, son excellence Jared Panzu. Et puis nabosani te honorable Christelle Voanga, honorable Christelle Voanga, rendez-vous au sommet. Et puis Ozana Voanga, toujours rendez-vous au sommet. Et puis mama Benoîte Muyaya, mama Benoîte, yo yebi kaka biso tu bana APM, bamasa na nga tu ya Bandalungwa, la guerre de 100 ans, le monde est à nous, le tendance de Jérusalem, la guerre sans fin, la guerre 1000 ans. Donc baoyo tous les amoureux de la sape, les tendanciers de Jérusalem, les guerriers combattants, donc les bagarreurs de la sape, oyebi kaka. Donc Bandal mobimba, et puis nabosani te bamasala nga Kasavubu, gouvernement Japon. Donc bino nyonso tu, napesi bino mbote. Et puis bato tu balingaka Gautier Bilele Savant, nabosani te, napesi mbote na Harmonie Luseko, Harmonie Luseko ya yo yango wana. Et puis napesi mbote na mwana mama Jeanne, mwana mama Jeanne, mwana mama Jeanne, mwana mama Jeanne, mwana mama Jeanne Divova, Arnold Nzei Mobutu, mwana mama Janine Divova. Et puis nabosani te bato tu balingaka Gautier Bilele, Edi Mokekola, Alpha Morflip, Gima George, Yves Mpela na Bondi, donc bato tu balingaka ngai Gautier Bilele partout dans le monde. Vie na nga Roger Mvunda, il y a pas de concurrent, il y a que des confrères, ya Roger Mvunda. Et puis nabosani te Joël Elanga, Joël Elanga, toujours la famille Eli, famille Mobimba. Merci beaucoup. Bana Belgique, nyonso. Merci Gauthier Bilele, hein, Gauthier Bilele. Là déjà pour en finir, hein, parce que le moko ba souffler biso yusu déranger pe toi les tombwami makasi, surtout na moko na bino ya ex musicien wa beta na F victime na kombo ya Alvarito Solo, oyo akende kosala déjà batémoignage na ye bongo pa pasteur Emmanuel Dodi, oyo napesi bambote, mosali na Nzambe ya Nkolo. C'est comme si Alvarito nini ezokomela esprit nini ezola mpo falaki topema ekoti baprésente musicien ya F victime. Bon, wana Alvarito aza déjà musicien oyo azalaka na F victime. Alvarito déjà 10 ans yango depuis alongwa mouvement, akendaka kutu akoma epa serimo nayokaka epa ndeko na nga Gogan Totorina ya Tembe. Nayebi te soki makambo nini elekelaka ye kuna. Après nayokaka serimo basalaka elo omona bave na ngai Bouro Mpela, nayebaka te. Donc après nayomona ye kaka na batémoignage. Bon, nayebi, bon, naza motu na Nzambe te, nayebi eloko ekokomele na kati te. Bon, soki eloko ekomeli, akontinue kaka na mabondeli, Nzambe asunga ye. Non, Stade de France ndeni ti topréparaka mamba ba Stade de France. Ye déjà longwa, Alvarito alongwa mouvement 10 ans déjà, 10 ans. Aforce ata bade ba 3 fois azonga mouvement, mais namona prise esimba nango te. Maintenant tokokonte esu te mpo mutu déjà aleka, tomona ye déjà pa ba ndeko na nga Goga, tomona ye déjà basala eloko na bango. Seke aza kodépendre lisusu na F victime te. Akenda ntina baangola, ebongo kozonga kaka boyemba moko témoignage na nkombo ya Aigle. Donc en tout cas wana eza parmi babiloko na babenga badistraction. Totya nanu makambo ya, excuse ngai, totya nanu makambo ya Fally Ipupa nano na liboso nano oyo toprépare makambo ya minene, toprépare mpo makambo ekende bien. Badistraction apampama, makambo ya mike mike wana ezoluka ebosanisa biso makambo na biso toprépare. Donc achetez les billets, achetez les billets, achetez les billets. Bongo balobi mingi mingi nkolo F victime libalo kitoko wapi bongo na la team wata, surtout bato bamonaki Toto ya Ntembe, Totorina, oyo monsieur le chanteur oyo auti osala pas mal déjà batourné na ye, akoti koti na baprovince wana, beti baconcert na baituri, eleki kitoko mingi. C'est comme si ndenge alekai pa Papi Mboma akosala mwa baéloge, akondima. Non, eza teke lokola kaka alobaki makambo wana, apesaki baexemple abongo mpona Fally Ipupa. Non, Fally, Héritier Watanabe, Gogan Totorina ya Tembe, napesi ye mbote soki aolanda ngai. Gautier Bilele aza musicien oyo aza conscient, aza conscient. Aza conscient, ayebi ke miziki lelo ezotambola boye, miziki esala boye. Omoni bato, aza conscient, ayebi oyo azosala. Impossible, eza ya bami te te, jamais te. Bato oyo bazoloba bongo eza bamusicien oyo baza bainconscient, oui. Mais comment est-ce que tozopartage bafeaturing, tozopartage baculture na banigérien, na basénégalais, na bamalien, na baburkinabé, mais entre nous, biso na biso bacongolais, tokokoka kokabola ata bolingo wana te? Mais non, Totorine aza musicien oyo aza conscient, aza inconscient te. Bainconscient nde baomoneka longo esprit or aza conscient, ayebi mamba osala miziki ya lelo ezotambola bongo. Donc soki lelo Goga abeti awa ntango mosusu na Adidas Arena, na ndenge Fally abeta na Stade de France, drapeau etelema kuna, ezala drapeau ya Sierra Leone, ezala drapeau ya Tchad, ezala drapeau ya Soudan, ezala drapeau ya Congo. Yango tolingi nde sikoyo ezala nde na ndenge ya bien, ezala teke na baconcert mo boye ozoluka odiembela, oza no na producteur te, mais. Mpo bato bamonaka ozoluka ko se faire voir. Tika makambo ya bato po te ni. Oza ko se faire voir mpe na tembe oyo mpe na ya osala nakomona wana matalana. Oyo osala ya matalana ti. Wana producteur te, eloko te, molika bato batimbela kaka kozala producteur, nabeta ndule, nasala boye. Bo producteur azala ya mo. Eh papa, tika nabongisa no blouson oyo, blouson oyo ya moshino oyo, blouson oyo na bone nango oyo. Donc nayebisi yo pardon quoi, hein, veut dire pena pardon quoi, Yo kaka moto ba veut dire. Bato balataka moshino bayebi valeur ya moshino quoi. Ah, veut dire biso yeyo quoi, biso bapetits Fally Ipupa, Gautier Bilela attaque tous les jaloux, ngai yeyo. Donc biso bato oyo togira neti nga na girake, so efali akoti lola te, nga mpe na kokota na nga lola te. So efali akoti lola te, nga mpe na kokota lola te, jamais. Olanda Daniel, hein? Eh. Voilà, pour en finir, te on a vu Daniel, Daniel oyo déjà kombo ba peut-être Fally Ipupa surtout na film oyo intervenir. Voilà. Otalaki yango. Daniel, ouais, bon, moni Fally Ipupa yango nayebisaki bato ke bato bawelelaka ke bazalaka bagrand chanteur, bato bawelelaka ke bazalaka bagrand artiste, bato bawelelaka ke bazalaka bagrand danseur, bato bawelelaka nyonso to ya baki grand ki grand ki grand ki grand na musique. Totikeli bino yango, boyebaka ke Fally aza ne bagrand na te. Bino bozoluka, mais Fally c'est un génie tout court, aza ne kaka génie, c'est bon. Merci beaucoup d'être passé ici. C'est à moi qui va vous remercier. Voilà, nous sommes Et puis nabosani te Fire Basket, Fire Basket en tout cas, Fire Basket, donc nayebi te quoi, nayebi te Nzambe il faut azongisaka ebele. Désolé, désolé ve nanga Shisha Mabwana et puis bato tout balingaka Gautier Bilele, donc ya bino yango wana. Juinit Balondo, papa na Jaiden, mon manager le plus influent. Tokos. Merci beaucoup donc d'être passé ici, Gauthier Bilele. Merci na Gédin Elanga et Joël Elanga depuis Bundesliga, Bambote Bina Mboka Bakarine Bekam. Merci na bino nyonso botala biso Tadie Nef depuis Dallas, Merve na yo, Merve na Serge Bola l'impresario, Gaëtan Luzingu et sa femme, la famille Luzingu, ba Joël Noël na bino. Puis Merve aussi, donc là aussi laissez-moi aussi naloba na Merve na Cacharel d'Acosta, bon Vedai. Cacharel d'Acosta, mon Vedai. Gauthier Bilele, s'il te plaît. Donc, excusez-moi, il comprenait mon émotion. Donc voilà, Chikito Papa Paradis, DJ Parker, bientôt là, donc double after Rosala, on a Saint-Denis Bololo, ya Makasi, et puis to Baksango Mungwa, eloba nango, donc Prince Bokuta, Bokuta Pongo Bandalungwa ekoya te. Donc voilà, tokotia mwa munga wana. Donc Chikito Papa Paradis, Artejas Jonker, Black Line, la carte qui gagne. Donc nde tozalaka wana, ba DJ Gibson, un manager Valentino Stress F Guerrier. Donc voilà, Patrick Malouavé, Global Express, JM Boda et puis l'artiste et musicien Tag Bina Filet vous invite déjà ce 27 décembre au nouveau casino. Donc tozala wana, toyoka musique ya Bina Filet. Maintenant basombi ba billet te, boprécipité. Kembo na kembo. Merci na bino botali biso na Congo Vision Plus TV, botali biso na Image Pro TV. Kuna na lola baangelu bakoyembela kembo na kembo, aleluya. Fally Ipupa kobomela bango moto te, ntango babandaki babomaki mpe moto te. Ere Imago kobomela bango moto te, ntango babandaki babomaki mpe moto te. Merci, bye.